akotikala mama na piaka kinolo u oumela akopesa libala moko mwasi aza fidèle mapimeli bino mbongo akabelo bana basi kitoko mapesi bango motema kindumba koma mutalai ne toko azanga famille akomi mutu munene na kisasa asimbi biki te sakana na nzala tongo zala pourquoi ezaka suspect Abraham bazambelaka na nzambe aponaka bango batiase na bilamba to na mitakala ebe tsoni bakute po eza problème mutakala yango te mutu lokola nga baporno nga na tala partout dans le monde entier, à travers votre humble présentateur, l'homme Juto Otamali, l'homme de Kito Ata Kito Rotier, Kito Rokaka. Restez toujours branché dans notre chef. Balobi, pour le monde, 2022. 2022, année à Sika, Barambo à Sika. Toujours le cas de Tokundola. Tokundola pour le pasteur John. Le pasteur John, moteur Tobi la pète. Donc, pète, il y a une émission sur le talent. Ça va analyse. Il y a une blogue sur Tambola. Quand tu as balobi, oh, blogue sur Koufan, on a déjà calme. Vous n'avez pas ça, pasteur, là, on ressemble à Manjoto. Ah, après, on a qui l'artiste, on a Pamba Pamba. Mingi, quand on a théâtre, on a Maboke. Et on a joué pasteur John, peut-être un gars Pembe. La poste de Ven, on a Jiben Lux. Si que Ven, on a Bobécha, les presses de Transibou. La poste de Pété, maman a Changalin glorieuse. Joumbez en Paka. Moi ça Moula. Restez toujours branché. Tu vas souvent le pasteur John. La résidence est ici la Vandaka. Nous avons compté à ce qu'on a parlé. Tout le monde a pasteur John. Tout le monde a Pembe. Le grand caméraman, il s'appelle Zombie. Il s'appelle Zombie. Il s'appelle Magique. Restez toujours branché. Tout le monde a compté à ce qu'on a pasteur John. Tout le monde a Pembe. Image. La pasteur John. Le pasteur John. Le pasteur John quand Pembe. Si tu n'as pas de levier, tu te poses à rentrer, tu te mets à Pembe. Le pasteur John te ressort la peine. C'est une analyse. On va donner la rapport à l'émission Congo. L'artiste va me couper. Et comme le lot va théâtre, va me couper. Parce que le pasteur, va me constat sur l'internet. La bombe on a Pembe automatique le pasteur John, tu sais la plateau de la Foronaye. Bonjour pasteur John. Bonjour mon frère. Bonjour pasteur John. Donc on va casser Dieu. Ça n'a maman on va faire un sécular on va casser. En France, avant que pasteur John a ça la ndengeni, soit il est ndengeni ni. Et on commande oh ça va comment les logo la réflexe ma casse ça va pasteur John. Ça la ndengeni. Nous soit idée wana. Et il a ndengeza pasala. Moni o nyo se pese sengo na mokina malamu tuna mabe izaka ba inspiration ndenge ya par la grâce de Dieu, bon, ça la grâce de Dieu. C'est là où je suis comme un objectif folle et quand quand mon corps est aussi, c'est ma tout le monde qui est match. Niveau musun zamba ko me pozo mayele nzela batu bakope sango faute et aux nzela bisu na lisuma. Mais nzela nzamba zelo tona kwata kwa la zoni nyoko sana lobby pope saki kimia. Et l'autre là peut-être Dieu bon. Alors botako ya lobotaka abomba ko ya. Ba korompanga nzambe tato les gars bicho tanga truc umisanga totikanga na zala boto na zala zambe na me makabiso selo destiné makambo ndenga di alingi akobomba na makambo etali budget mais ya samwiso na côté malade akotikalo mama na piaka kinolo u oumela akopesa libala moko mwasi aza fidèle mapimeli bino mbongo akopesa mobali moko ya malonga me mobali ngo mobulu donc makambo na loba solo parce que tout wana ko sala ni akabelo bana basi kitoko mapesi bango motema kindumba ya peut-être ça on comprend on a le basi aussi okanga schéma parce qu'on a tout wana foyer ba ko calculer ma benyo so ma bete yokanga tous les ndumbo mona chel ko pesa faut te kaza chel nyoso ba ko na faut pour tenengo kanisa mususu ko mona mwasi moko lekina viwana pona suka kuta na mobali ko ko pesa famille bango kimia oh moi ça verge kuta ko pesa te la pasteur na contre vérité te me ko comprendre nga mabe na lobaka oyo to kokutana nango na oyo ezana oyo batemeli biso na venir
comment yo sana mukili na betela masola mingi ya lola nano kotite ndeko tindi ko lola na prophétie ndeko nanga après awa to okende lola mais lokwa nzoto ezawa awa ndem teza place ko pesa ngo réseau pesa bomba nzoto na yo so comprendre nga objectif yango wana ndo mwana parce que ba réalité ya fi na tala ba photo ba tubabima na ngone bandel po ba chola mana ko sanga na suka ba bomba ba leader comment mutalai ne toko azanga famille akomi mutu munene na kisasa asimbi biki te na kifoyi même kombo na ndoko mata bongeli wapi na zoye bispo donc makamanza mendi yango na loba pa ko ana RDC surtout soko za mobola o meminga ngo batu nyoso fino loko le suki o tiens ba limite na vite e belo moni ba tremisi mitu ko baso banda soko tali parcours na bango ka susi mutu muso mona komite na ba 50 60 ata mort ko chola ete oyebi pokwa te sakana na nzala tongo zala pokwa ezaka suspect Pasteur John maintenant ni tout ta pembe si bango to le bango ba si tu bango pasteur et si tu bango pasteur la réseaux sociaux on tika la bani basa la nzango et te pasteur je to ko sumona bio kono koko pesa conseil ni bango pasteur ba so ba beti sa ba to so basi ocha basi te maman pasteur ni ba maman pasteur yo kanga bien est-ce que biki ko sala moi si pasteur o sa moi si peut-être ça comprendre aga moi si c'est mininyo e kota sabatika la mutakala apare ko muki to ke malem nga tando moninga sona na moi si to na balié to ko sambela tina sa so to bi amen et ne pas dire que so to bi amen nzamba ki prière de to lali bongo so to lali bongo kukune riche ba ko yande ndongeni na bité so comprendre otimela na bisi yo ko comprendre Abraham basambela kana nzambe nzamba kuna bango bachase na bilamba to na mitakala yokanga bien ndumba moko ya Rahab azaka frère ndumba abomba basali ya nzambe tangu mire ko yakanda kuna etikala kama zaka ndumba yokanga ba exception omona muyibi moko te wazaka frère muyibi alobika maloba moko atubela te akende église te kolom kila kotelo lola ndenga kota lola wana bato ya bomana ya biyomo so bakute na lola bako yambana to bagaro ko bimalo ko beba lisusu so convaincre on mutakala yo moni yokanga na ba no clair eza mutakala timitakala nyonso bino bokoloba ko ba journaliste ba chroniqueur on a ko na actualité mais ngana ko songa batuke ebe tso li bakute po eza premier mutakala yango te mutoko la nga ba porno nga na tala quand même basa la nzembe basa ba fan oyo basa respecter yokanga bien yoka aux yeux bango respecter chaque mutusko a respecter Carole Ikamboye ayeni ceux qui a bêtisé oyebi tina te eza peut-être lisuma ngone ko meme na liwato na danger ceux qui paye yango merci conseil kana ko pia yo monaka nyoso ko tirer les sons basali yo nzambo batikale belé basi na bango bakima nzela wana soko sa mosala nzambo bali avant trier moi si to mobali checker bien kolanda mosala nzambe te ko kotsa lola ofele to pona mbongo te yoka est-ce que oyebi ke kala mosala nzambe azali so bika obala mosala nzambe batu fo balela ki bozu piaker na vie sapata mosala nzambe elekenda coordonner ti coordonner boyango atongi tazangi pesa kosimba lelo soki mosala nzambe tutu kowelela kanalisation nzambe bengi yo fo kim lobi ta pele za lisuma pona kosala piaker vi mobimba lelo mutako makala ngi na tongo nani komika frère na 17h fungola église abendi pe mbunda église etondi donc on a bana polele comment bokoma kowela na kosala mosala ya nzambe or mosala nzambe eza mission moko danger na bano welela ba titre nyoso mokili ko welela kama kama nzambe te makama nzambe tika soka memi osala kote ko kende puis ko so bala ko bala na sentiment ya mikolo ba professeur mofema frère sœur nanga bala ko bala ko ba sœur mingi le ba ko fa bala mosala nzambe ba moni budget za kuna faciliter mabonza mbonge ebele yokanga bien mosala nzambe apona ka mwasi bipona pona te moba et puis moi je so bala mosala nzambe on a le ko welela ko bala chef coutumier te pona lokumu ba pesa na mboka tunana mbikila na esprit na kata libalo ko bela liboma soko soko te passer John obi na mo tuma obi passer Mike mon frère ozo kata ngama kama na bo bandi mazana ngo pesa Mike ara même mututo ayebiye na o décortiquer o batwaza ngo posa ba yoka ko moi c'est na ye mama Peniel ex na ye problème ezate azala Peniel azala pepe azala nani ngazo bande mutu landa penda conseil na pesa ate bimi na ye mais nazo pesa conseil na basi nyonso eza eloko kamwisa ote po mutakala liboso mona yango te mais batutu bazola de bakokamwa yo ozo tuna ngolo ko insister comme si bozana copie na ye aza simple mutu ko batu nyonso moi c'est mosala nzambe tango apengwi
les linges sales c'est la fafa à famille yo ko kana na lisu mango tato le rasa bango motema tu beli nzamba li alimbi cette kelo libé là foko songi sama comme na place c'est ça problème nanga ça boy oye consommer nga so pesa ko c'était avant bala so za mosala nzambe sala attention batini que lo libala la prophétie té tala kutu ba pagano ba pondela bango ba cité mais basi nango batambola libali malam parce que yo za mosala nzambe mwasi mobali kanda ninye matito kuma na makambo ko sala tie domino kutu ba payen wana source ngano to habiter yo monyango kakanga pe kaka mais tanto ye et pas les autres pour na raison que ça revanche à likambo moko face à la bongo ndeko na pesa conseil moninga to lia pété ça et jijaka jamais to lia pété musa nango réparer nga to zanani ato komi mukili mobimbo tikali yo moko so epa nanga to bongisa nzamba ko limbisa yo ba pesa ka faute ne bembe o zo tali ça ba erreur je te dis devant Dieu c'est là mususu ya mabe onga na leka na kimuyibi bato ba pesa nga faute même na parler baba mwana ko kola bete pour muide leka école nzamba alexandre na kwata ne balisha ko apprentissage ko yiba pona ko comme esprit na vie na kola na balabala na ko kemba pona ko ma challenger nga moko na bana ba piste ko kola pe na famille ko igeba ba bondra ko na map ba école wala mibalo na ebité biso to bato même na famille to linga mate na ko ya otalo bwe ko tu fo bombi pona zo tati ke fo nyoko na bitinda ba biso na zamu tumana ko ya pa no bwe so moninga so ko kinkele na ko sapeli na ko ya ka ponza le kifuna talaka yo biso ba oyo to kola na ba parti pris ozo mona baninga ba kefil yo lamba tombola bazo ko se ko kola nango hotel OK na zo satike lambo na lete za mabe ozo mona mukia 4 bi kelika et la mana lete za fo or mona mukia ba tengi so balata ka ela lata mais mona msato sa ro sentir que li puto et lambo ba tinga na ndeko na biso kolele et na mona msibo ko mone bo zo tinga ndaku wana bima boy me ba ya na ibaza bana mikolo bazamba ye mona mukia bimi boy malika mukia ye mutasa kola na bango te na lo bano ba plus secret ona ko lo betela nani makama mitemo soko moni mwana mobala kiminda kuna acha mukia kyo akimanda ko finge ndo kite ba shoka maloba baloba ne le ka fingu na passe et bela bato somo na balana ba andina so liberté ko la na mesa wenzeke na ndako lokumu ba finga chaque jour na lo bano polele ndeko na pesa ba plus secret au 2022 ko tsa zage concentration ko zabio ka yokate yokela motema ningi so tindo sa so mikolango forcer simité ta mort camion c'est la clé na parking so ba yete déplacer kate yo kindo sa donc même c'est ça c'est pas pamba check yo Pasteur John na ko le temps ma pasteur na ma fière artiste to remarquer le bar chaque année la pasteur John ko le bani les amis bon ya na normal ya époque na le tango kuta pe ba talibando ba sambela tala kende porte cimetière kende na ba mort ko mona ki ba okufa yele et considérer ekuti bango o peut ko lo bango ke bana fi apprécier le kumo zo mona za foko kisa le kumo le kikisa mbongo na kilo yebi e bele ba simba kisa mbongo ba yebana te ba simba mbongo me ba yebana te e bele ba yebana me sambo na keso comprendre nga lo bani pour na préciser ngo te kisa ko yebana exact na be kila makasi ko le kisa mbongo et belle basimba qui chambon ba yeba na teme ba bonga ko yeba na ka pa mona 4 personnes 5 10 qui ça ba yeba yo ya petete et belle pona lokuma ko le kana tefe ba mi pesi nzoto na misala mabe ayeba ni bo betele maboko na suka apungwe or ba yeba ka conséquence makambo ya ka lobité ko fibre lo kwa nyamate même nyama l'équipe so na mayele nyama sambela kataka na kibisite comment ça ko ba bi secrétaire libanga beta ka chanja bangi nini c'est danger ça so na mitike zinga na mwana na kokufa comme musala tabo ya kokufa au moment ça le côté na mira tika lokwa yenga pona biso shema na vie ko ela kopeta pite aho so sa bulu no yango mataka malema ndio so to okay besimba te manfu ngana force kate na sel rapport de pesa melanga nazwa te yangani ocholanga te me nazala ordre na nzambe na beta bino libaku ke bino so betela nga maboko na nzambe nazana na désordre foko comme ninga faut menali amatembela mai bobo chola et pesinga moko raison ke nali asoso mo betelinga maboko to kana mbonga biyoma risque conseil na zo pesa 2022 frère main ouais la fina mutute oh sur les affaires beta na tala ke lo mona to pas diwa de fa donc na mona ki cercle utaki coller ba ufungola soki na nini donc Nathalie cercle ite Nathalie honneur ya mutudenga sala Nathalie lokuma zone makamutu mettons bazo benda cercle bazo fungolondire kolimo ko bazo pasola bilamba na likolo yebi dena ko bete donc ganyo son Nathalie za wakanki ezo singa ke tika ko welela
zala les bapiro bazalaka na ye baboyi ete me bakoyi mosika na ye bakoyi mopaya defa bato tala ndenge azalaka na bato no bato asungasunga ta ndenge akomi lelo nange ti lelo akundami te azalaka na mort azosela nini bao baseplaki na mabina na ye o bazalaka bakose bamasa ese bakondima kotika moningala na mort ti lelo ebembe esamba lokwa mbwa moka kungi nzela batie abunga nzela naloba na ndenge afre mokili ya mabe kaka na confiance bapesa poso leka mokolo kozala na mbeba bakowanga na yo yango moni oyo ozosala ekomeli yo yayo ya yo komema yango teke lokwa na zangi kingande aza ke bana eloko na opesa conseil sepela na bato nyonso bekonteno na yo moko na courage na bapesi ya baninga eteyaka yo sino te okondima te ke na hôpital ndeko nanga moto azotelenga na hôpital bato tu bazotomba na kisasa bafulami yenda fula bango me kendo tala koma maladi atikala bolole nani akotala ata un cas ndako eza koyamba bato lokwa banzinzi ata po te kauka eza nzinzi moso abetaka ata tour na nostalgie nalielaka kotonda na ngai na lokolo otikala matata esangi pota me natala lelo rien naoye biso bapiste clé oyo naofungola ondeko na nga 2022 soigne bongisela yo linga nzela na yo oyo ozosala pesango ordre sinon ondimanga lelo te comment passer John na kati ya lisanga baartiste à part même vie pressée avec Simba peut-être un peu Simba mais pour y na kati na mpenza mami boni de ça te ba poison ba haine ça ne comment Tony ba artiste ya non c'est pas pour sauver pendant qu'il a prison alors que pasteur ba bossaner gouvernement qui paraît été invité artiste sur boni de ça te ba sikoyo mabete gouvernement occupé dia quoi et là on peut na soulever wana bon comment ka soko yebani okabinzo to na gouvernement soko yebani mapota muke bosunganga mafefe so babola bazana Congo baso kemba bazanga pukutu misala passe basungaka bango na nani ndoko na bapolele eloko na yoka ngonkele soko muta yebani ko meloko na profit na ko mutu so na beli no hôpital batikinga ndeko nanga basambwisaka dignité boete ko na pesa ope mayebi métier ozo sala eza na malamu tona mabe nzamba chaka likambo na mutu nyosa c'est peut-être dans le bandikati na ye tango zo sala la tala na yo soigner relation tala bandeko na ta boutique moka muke sala ba kutu ba yebana te bazana mo ba boutique o soka kweke ndako defa be ba pesa ka feke intérêt si mazo tipa mati yo muto sala kombo ki sasa betelo maboko na kote nyonso moi maladi muke o bando tanda mana tefe lo kwa bolole ba to so na chat on dirait mutu moka même ata kanga le la boité même so sa mona soka bungi ale la so moni mama ta fanda kama nya kepe na point a permis ndio on a bano polele ndeko nanga kosengo ya ndeko nanga kosenga wana eza ya salite na bano polele kosala keloko te senga bandeko na yo na bapino na kulisi kolekaka na tv te wandobele a moins que eloko moko bamona ke liembongo famille esilisi loko azalaki mutu epuis na tv te bokomela bato baza baleta tala donc bosanga makambo na kobatama pardon tala dignité na yo bomba naokosa o te kufa na honneur na miso ya nzambe ozala na valeur ke okufa kosengasenga napesa exemple toke maleo namona garçon moko na famille yoka andima piaka nayaki nolanda bamesa wenzi kande nalongela azwa momi akoma kofutela na kikuku wana abeta ata basisi atalaka famille te me famille namo bana mwa mbongo abima lokola libanda famille pani aboya itik alingi makambo na kwata afingi ye babengani ye atala mpe famille te mokolo eyi ndenge esali ba 8 à 10 ans bakutani na matanga akeka matanga na lipapa ube fete mais modèle bato to famille bazoconsidere ye na mosusu bamoni ye baza na mbongo koleka bazokimisa elongi mpo bazokamwa na biaka oyo avivre ndenge ni ye moko sa mutu ntango afai na kiti bazopesa dignité mais namona mutu moko oyo azali kaka nzala moke yaya mamaleki tata mwasi to partout atambaka lokoskolia fete ya famille alati baveste ayaki avant afai na kiti ya liboso ntango fete etondi baye batelemisa ye na kiti babitelema topesa moto wana moto akutu batelemisi azokama nga kutu na ye na chemise ye alati veste batelemisi ye mpo nani bacheke batali ke alati veste yo na pamba me mosengi ya famille yeyo mwa topesa valeri eza tala bolole nato soso comprendre abimi vrai bolole oyo nayebisa yo yango nayebiso tika dignité sala bakofingo na batuto oza na leki moko apesa valer oza na mwasi akolinga yo meme mwana nakoso te so baza na mokili te toyebi nde kotindika valeur na biso place esengi te komanga na koyebana mpona komisango motambo kosengaka bato oyebi combien bato bayebani na tv oyo bayebani na badomaine nyonso naoloba na yo ostar oboye soko omonake na mutuka na ndako mandia nalobi mandia amérite na mosala te mosala eyebanisi ye kopesaka bapesi ye mbote ekomi ngambo wana nani mfwama
nsima te fe cc 4 jours kaka na ndako mfambo lokota akekanga bafuta nyongo kolela na kolela na mutango ata alekana patron atali te yango muto métier na ezani alekana na te fe me bisenga senga ayoki mawa mpo koleleli kyoka mwasi na ye boyede kaka apesi mwa ndako se mutuka ntango alekana te fe akomi munoko nzambe na ngai asali botena oti voyage omoni ngai na bonga moyibi avantiri yimisaka na telema moyibi lokoso abimi mandia yango omoni bato mosusu ndeko na nga nakokata koaproche bango te nga azalaka bien na bato tu natambolaka na bato mpenza te mpo nalingaka koyeba mingi te mpo nabeba conseil nakopesa yo nabimaka lokola mopayo aketala bato bandeko na bango sika soki mpo bandeko na bino sika te olalaka mabeba biso olala na coin okolingi olala malamu mpo ganye confiance na bango batikelo place olala soko meseni nano nobakela bango makolo nalingaka kokota na kati ya profondeur na koyeba mingi te mpo na kobeba to bakobebisaka to na kobebisa bango nalingaka lii nange suka yokanga pourquoi ndeko na kopesa conseil ashi natali na kitalatala na pusani ya na mutu moko azozela ngai nazwa 100 francs mpo azwa pesa mote ndeko na ngai azalaki awa nazwa ta 100 francs ya na mwasi moko azozelaki mobali na ngai yeyo soki esimbi mwa fufu ndenge ekobima mwana moko azozela ngai te natikeli bango lopangu te affection kolinga bana ndeko pepesaki bango bate tata solo azalaki awa komanga vie esimbi te nakende komipesa na makambo ya bato lokola témoin na likambo abengi nga te sokoso comprendre très bien pasteur John eza na phénomène moko oyo ekeni na poto pa bokechu tomona dernièrement présence oyo Ransom Fayulu États-Unis baboyaki yango azalaki même ordinaire po anayebisaki tomoni idem mpo bamise mosusu mpe lokola wa ndenge moko nayebi te pasteur John etako oza passe atoli ya pete conseil nini ezopesa pa présence pa bokechu te mpo bamise oyo bazoboya baconseil oyo tekebana te wana etali ngai te nakopesa conseil ya Congo mobimba baartiste mboka na yo baartiste mboka motu na domaine na ye yeba yango ata oyo meminga na fete yo ozalaki na invitation ngai nakolia na nsima invitation te mpo nayaki nayaka maleme nakodunda mpo par nanga libumu ekoka sokoso comprendre nayebi te sokobi na yo wana alors problème eza na RDC awa eza problème boye chaque moto aza na poste intérêt likambo na esimba soki tofandi mpenza calme tocheke Congo na lero Congo eza elera masécurité mpo danger eza na komona comment bokosala fete esika bafrase bakoti sika te boyebi bango te so batomoni ngongo na kolela fo bokita misiki na bino foli botuna kuna eza nini so ezali kama matanga boyeba mowei te lokola boza balabala moko bokanga misiki bokota fete nyongo tokosala ngo lobi loyo topesa bango nano bato matanga balela Kongo ya na manka Ituri bitumba eza toza na misiki soki eza misiki ekobeta international babengisi Gabon Tchad ya Libéria soki toboyi ekomi zuwa mpo eza communauté africaine mais so ezaka likambo ya Congo topema mpo na quoi danger eza comment na kosepela nalata veste na sapato nokende fete au moment lokona nge eza na choc na tutanaki makasi mpo te zosoki tuma nalata lipapa eza te donc la fete ndenge na baka na ngai naya me naoki lokolo pasi nakoya nsima ndeko na nga tosala baexemple tolinga Congo ya solo Congo ezokufa mpo bolingo eza te Congo ekufa wana mpe bocomprendre dage wana mabe elobeli wana bomemi yango na likolikolo congolais alingaka likambo malamu ezala te naopesa conseil banda lelo congolais ata na famille soki explike manke lelo eza ti bozela lobi ntango opesa mokongo na bavoisin bayebaka atokaka moeleki na biso oyo akabaka te aza motu mabe bandaka kala basambwisaka na bafamille meme mpo oyeba Congo oyo na biso polele famille na yo propre bakobekanisa mwasi sa oyeba oye na mwasi opesi bango obipesa sécurité ni camarade ni nani botelanga mwasi da 6 mois nazwa kozwa ye mpo abisa na kozala mpo opia mbonga biloko masolo babetela mwana wana mwasi okola bake oti mobali moko akuya geleki na biso famille yaya alingaka biso mingi talatala efrate mwasi motema mpo atikala te omoni ye achange kutu modele abimaka na basi yo kutu ozwi chance ti alingi yo faozo basi mwasi azaka neka mwasi ana mindondonga nde kobete makasi ntango mwasi azoyoka bemaka mabe ezokota na motu bolingo mpe ezosi ebele nazwi biso oyo naloba no clair kopiaka confiance te ntango nalobaka ke kia bamemi na elili na yo omoni nga tito sa elili aza wapi bouche elili aza te aketonga biso wapi me ntango mo ekobima ye wana aye nalobela nde agene lobe ebele kie bamemi na famille bokokana bilongo bakotrele yo sa oyo bokanti bamasa to bamatozozonga nde famille na obro namona ebele na famille ozana ozosanga makambo ebele oyo ndeko nde mosu aza nango nazopesa batalibanda apimeli kaka yo ndeko mosu akenda mo voyage ya poto aboye yo na ebelaka te sans motif
alukela ko kama makamukolo ko répondre mabe akote le mitifike pas me le pe libela fi keno taba na bana ba polele ndeko na na lo bana sabu flatter comment mobali munene lokola ngato yo soko che moi si c'est mo komina h ndeko na yo kyo ba projet kutu na zaki na pona yo ebe lini ni kalo ya bisa ingate kato na sente do bi baso ebe escroc na lo bana polele oza mboka fo ba kotambola ko compter na mutu te compter na nzambe soko la ni ba ko chola yo muta to kabeli lelo lobi kaza la piaka muta ko tambusa komoro na mabe ye or grâce à tangi yom to poussa ina mais ndaka ko wanga na yo ko dimati Congo na lo bana ko le yango ninga tara ngana to lingana ka teme to na nga bongo yo merci pasteur John tout le monde na pourquoi to mona ki na 2020 président de Bisso Fachi Beton on va garder la nation alors que je ferai le Congo l'Allemagne en Afrique en 2021 le bini nika mais ça le met banda mais le 2022 le bini Congo c'est qu'on fait la mokala je pense que ngane que ça passe makasi passer John et puis ba goigo il passe et puis ba goigo il passe et puis singa courage et puis ba goigo bato bafana ba base ba loba kinini bato bafana de la journal et 4 ans na coin oui ba journal monsieur 4 ans na coin ça va le bini kamore manyema et 4 ans côté monsieur ba mo créer lango ba idée ça ba yeba abanga balo baka constitution omoni ya re manyema ko suka na jeune na linga bato na te ya mo ntala yo kanga ngaye ngana vivant na Congo lokwa na libanda Congo na yebaka na Congo poso na moni drapeau na lingala na yebaka teke na RDC na ko sauter soko chepe yo ka ko sungo mosombo kanti mukiti musombe ebimi mboko ya mboko mukomsi na tala kitata na boinga ngabi ba changer nganga na sando ngai moka tetala oso kanga diko febe ko kanga bien na beli anemi ay bisayo na tala posa mbebo na lere langa te pose boti bapo moka te l'équipe anticorps nyo se sengo na mutemeki ekimi ta mutu lokola nga pona seka na komoko lukanga lokaka meso démarrer ah to lokaka moka te kote ba vide dikala muchopolo kole kweya te na bana ba shema tiko ngana kipe potala mutu nini ata bachele mbimbi oyiba mbimbi ngana dia mbimbi pena bache badibo na sati ke badi ngamo no sisa mo mbamo ko si kutu na kotonda te mais nazo banga ko vide ngono pusa ka journée que le mitati pourquoi yo so lia boyo aussi camarade intime mai souci à mai te moteka ko linga pe mai piote ko bela pompe 4 makuit na pemi mukelo zima ina ba donc nazo lia lokwa basket mukelo ba siffle to pema na keno mita na yebisa yo vraiment passer John lobby merci pour la paix au moment de passer John parce que non il n'a pas de pression banalise na yo le go passer John on a dit ouais c'est le go ba wa kufi on a yo ma betko comment lui va te baka ba obiye si on va na baranki tout azana rankini nyama kuta zana rankini baba o doka maluba na bango te bazaka na rankini kende classe baba bakala naka o finginga na kare ko biso teki mafinga ngote bakalani nde deveni tala doya bisa tala ka fait la mona mutute mayina mutu lo ineli yawa yo pe miso fungoma de makamba Congo tala oza mboka futa na fungola ba compte rendre tala o mani pourquoi baninga mutakufa te oya kufi okufa mabene malamu lokwa komi liwato kumisaka nza olobi clair te mais ça clair tala omebilo msino kokota te apo etalinga te nalobaka polele nabanga prison te nabangaka mutu te nabangaka nzambe napesaka nde respect na maloba oyo naferiaka eza utile mpona bato atoli ape te ngai nakopesa sagesse mosusu na mutu mosusu azolelango mbongo na bona alobele po aye basala babetele maboko na mérite te naloba makambo eza na nzela ndeko na bana polele moni Congo eza très bien eza nde quelqu'un personne bazo comprendre ndenge ko débrouiller en côté Congo eza ko danki moko eza na bakuni ebele oyo apusa soka tali awa ebele bana Congo bakoti na place na mituka mais ça basimba permis de façon on a recyclage pas bandela permis pona na ye na bana polele eloko bomi Congo eza français botie français liboso mboke ekufi ole kawa gromo cheke gromo bandal mumba tile lo pays kana pati ba gromo ebele so ba gromo bosa nango nini leki na route Fabregas de mana la na émission leki no Fabregas alobaka nini na ministère congolais car yena fa la français la mission pratique wana ba complexé pe
limbisanga za ndeko me wana bakomplete wana batotala wana masolo bafitilité biloko tola petelinga koyoka te yango onga leki baona kitoko nga leki na mbo non Congo wana ya simple langue so mutabinga na bi français c'est qu'il a abundel pe ba français na boto d'école autodidacte pour France na kuta na monde obi na France ya na français mo kazolo ba français maza mama na bolola be comme kombo nete mazolo ba français comment il était en français zolo ba français ma bi comme français deux ils a simple langue donc kobonga ils a courage conseil na pesio et belé ba tu ba yeba na ba bi français te ba musicien combien ba mo ko pelate mais ba yeba na ata na Congo mon frère français ça langue ko tango ka 3 mois na poko yeba ko bébé fandi mais ko bongeza différent ko tia français na mutu te ngane na yebi saloni tu es objectif donc on a fait ce conseil bunda pona lipa Congo comme le la kanya kisaka ba peso 5 litres mais bula mbongo ya 30 litres so bule la wapi kanya kisaka na 5 litres ya na mbongo ko kokaruka ba 30 litres faut un technicien so ko za so ko na ba catch ko pela moto kama kufa wana so ko za ba courage nti ba biso faut que bula nzela ya beteke ube bumbu o matine essence zongi zwe tipo que essence mbongo ko ekoka o bebsi tour moko tiki tour moko wa Congo po vivre no moninga mapitala no pipa na Congo kwa kara kisaka madame azokama to futa kanda kundenge ni pa mobile pesa asalaka de na za na bimi boy na kebo sona bimi na kebo plus na poka sachet zo ezonga na futa pe banyo ba bokilo pe ba yaka ba mela ba lango ko mutasalaka o bokilo ka samba bokilo fo mona ba bokilo ngali nga so epa na nga fo mela wata nga so mela zibeta kakina mutu loko mbongo te silaki mama ona mbongo ndako na osimisa place soka kenga na osimisa place olingaka te lokumu na yo babokilo bayeba valeur no aussi no osila na opesa ba piste clé tikala ka bokilo ya solo ka babiso ngana ko ke makolo pesi bokilo tike na kosike ngana temisa ka express yo soka milo futa tike na matisi afa pa bendenga na okende te mata tango mato kyale na simbi mutu na ndo beta kalkinza ni okota choba pona bimanda kura rapide babiso comment passer John passer John ça n'est pas comme les jeunes artistes ngo bana biso comme mon artiste le lo mibali comme ça PD mobile ami comme ça PD pas vraiment bon mobile ami comme ça PD pas seulement téléphone spark conseil no pesa baleki comme si passe faute na bango penza te bana red na mabepo ba sel sum ndeko nanga mutu moka dinga passer comme il a été et puis mutu na mutazana degré passer bomba ka soke doubler tiaka ba bêtise omoni Congo eza bien mais difficulté à Congo ndeko nanga ba tutu ba kokati ekufa ngo déjà ka ekufa te Congo eza bien mais nde ba panika ko ezofunga mate po bato bazo acheter ndeko nga mona Congo na mona mamona mbwa na biso na tambola makole ko sata ba siktura poto nga alors mon clair na machaka ba mote Congo eza mboka kwa yo so lien ebembe ba mo waite na zongela mo chaque fois na ole kana ngabwe na mo kati na taka lindala la kolala na kota be porte ba fungo na kota pango 4 ma famille de comme na demi-finale ziki minga bilinge kita na pusaka trop ba oya na ba sani ngabi sona ngana linga koyoka yango na frena tala yo osotondo soko no bi Congo esovenga roba mo waime Congo esovenga na koti ebembe na koti yo kanga ebembo fe kota lola wana onga kida ebembe ko kota moderne na toni ne bembo aye ba ite maka akota lola kosoye aya omboka na pesa ba piste yo so kata bomba mana lopango mwana mkazo ngulu na bomba ko Jacques obimi na mokate botuna na babala nzala soke le kobimi na ko babala ndo komi na Tchad obungi ota Congo lo kwa Nigeria on a tout moyo taliba naso tu la mission à TV comme il faut et puis là on a TV ina kamu on va tata film olala mais mission ka gouvernement ka kididi arimanyema ba pusi ba kiti imo sema na ngana ko daya na ba bomba mona muke peta so ngulu masika kati papa ko mema na longo na missionnaire ko tapale ko sona eba ko timbela na kimisa mwana kwa kuluna peta so ya pena je kama so memeka bana kija bomboyo katikati peta linga kama na kotika mwana mgaso wane late oh yo mwana so kama oh nanga ngali na basi ka ko baninga neka ale kende na bungi mama na mona ngate pa mona bombo eteni na za na limwe na pesa ba shema dala on a lo baba technique de guerre
nga na fana bandako 2 ans mpona mocher wese eza te oyiba kopa congo ondimi kofana 2 ans wese eza te réflexe au passage nous allons nous on a quelque chose à faire sur le carreau au carreau malade sur le losa qui présente le carreau kotini kanga na boyete ndeko na ngati kana sa ro na ngai na ba no vérité tala omoni mukili chaque muta mette rôle ngane tingana ya défenseur musana ngako ko dégager bango ba nyafitika bacha bi bon pesa nga faut bacha bisobi ngana ya lokola garçon tellement na rabis ce camion pondu ye o dese cette équipe zo ki funda na mutu aketika kote moto kota kati na miso batu na sana fala te na miso mama na amu boso na zate pondu no maike ne parler ezate 500 pia kanga na quartier so bika e mutamina so pondu ye na bimi lo ku na batu mukia ta musala salite tangu yoko le kana politique ke wa ta bazo komisa Kongo nanga na ka na participer Kongo ke na libo so mena ka de défenseur bona loba kochola ka batute soko lingi remorque linga pe muta pousse ba kotu ba transporter so ba na fiti elo so mabiso to pesi confiance ba to ba so ba nda kuna batanga omoni Kongo ebo négliger ba frère soko yebite okuta ba to so ba ndolo bele maka mususu ozifi na lokolo ya kaya nyongo bango bien mboko tanga matoi toke ozelanga na final phénomène Jafo ozaka to Jafo na ba fille benele lo on a bon plutôt que ça va fora ça va on va propager la maladie peut benele ba mboka éviter conseil no repose pas de konanga conseil no kopete me ko banzalo plutôt comme la menace ya nzala mobile za batana bien nzala moi c'est tenga msaka matam on dirait comme tout année on va continuer tika beta biloko na za soka kosa mais ko changer nzoto nda ba pese za bisu ya mabe na biso yango kasi na ba Jafo na pesa ka mibali biso batala ko benga ngomba ba neta sona lobani tolo ba nyoso ndenge ça mais ngana ko bisa mwasi na ngasala ko tena soko moni ke sana bani simbite yo ye mon frère auto sola to luka des sources ya résultat ya moto na moto ko sa kimia wa ko tala ka ndeto sa boite tala ka yo na ba 65 ans ko pemela ndenge ni eloko to ba mate ndo ngata ka ngale lote na ko lemba na ko nuna na ko vandela wa nani ko bomba ngana acha kiboko pana ye e ko matali kambe bebe le fa bambela nga na ko bimandoke mukoropa bamba na ko sote yo kanga deko ero tika maseki 2022 ko tapende esprit age poussani o ba sepera ba sana ngate ata ba ko ba na puis na famille nga sans puis est-ce que nzambe lokola changa ko bwa kanga toke ko tala ko sambela tote tala ke na sekela manza ya nzambe ko pesa nga resultat ero so ko mabiso to sa décision te so ko za pia ko kitima tama lokwa pine sili mupepe besoin di manyoso ndre mutabungi c'est là ba photo kende ah photo sala so zika $10 ma ko boza ni ke Kongo za na mpagne masoko na kicha ba lokwa kutu pio za bonde mutalibo so ko fa na bari yo ko fa na kana kwa de bala batala o pepito yeyo quartier pe abatu ba yebi hotel okumuka so hotel mabasi ba sole ka popre ndeko dotika na ba no sa tebi ko kanga batu kachi sa ta soka nyongo na makanisi esili na kenda bar na $20 ngambo na somba bouteille moko mibale basi angane na yebite misatu no mobali moko ba fali to tala na ngina tele manake ngambo na bite so na temi na kelo ka ba pilenga fona prouver moko na za peu près prêtre yela nga sude na ko mi barman yo so moko tina ndenge na kwa kina tongo na bouteille no sa calcul na 5 heures mboko lo mangai na ko miga les 50 moko na ko 6 9 bouteilles 13 bouteilles bera ngo pe 1800 to ande ba dépense mais tala na poko ba nyonga mapa bolo banazati na batana erreur et loko na luba o yo kanga ko bongo tozo senga biso moko to boyi ko bongo to koseli batu bakanga biso soko pesi na ordre ata oza li souma bongo ko ya hotel de Rolando poto silo na tir ba jeune congolais ba linyango te nini to sali wana ba distraction nini to sali sa jeune de plus to sali nini bo sali ko inda ko beta masolo wana ngana ko beta masolo na te ngande na koloba ngamo ko pourquoi bimisi yo te po ngande na ngatala de on est so komba omoninga ngana ngato sami bale na kacha moko to défendre moko so ingana okelinga mawo na baby singa so ingana chenga na distraction na baby singa so ingana nyoko linga pona nzela ko luka ngamo ko betela ngama moko mena ko chola malelo lobi na fi raison chola malelo bo so raison so ko ni fi na ba no problème nzamba chabiso na gratuité te so nzamba chabiso na gratuité ngaso na monifique kana ko senga liona mi bomi na kepo na monifique ici mais comme ils sont mis bomi ça lisum donc on a chaki ko senga ko kelete ce qui mo ka bengi yo te e ko minga
sakana komi bomo pasteur John nakaki pasi mwana motema na dernièrement nazoleka namoni mwana mokie azoyemba bor ezanga mwana mokie ya âge ya 5 à 6 ans nakomona biso na remarqué musique oyo eza éducative bato bayoka yango vraimen te mais comme musique oyo eza na installité bêtise yango nde bato bayoka batia na babar tala pasteur John tolia peut-être ministère ya critique des arts olobi no mpe mabe te mpe na sensible yebaka ndako oyo soki bairresponsable bakomi ebele mwana yaka na makambo na ndako na ndenge na ye boyeba ndako na bandako akala papa azalaki atozotanga so boyika papa azoya okesimbaka ya lokuta ndako batiaka fimbu na nsima porte batutu batambolaka neke ekenge kongo ekomi lokwa desordre naloba polele naloba ngo claire oyo malamu bapekisaka oyo mabe bazotongeli natoloba obi nazokama moto aoyemba nzembo ya bétise azobwaka kombo ya chef de l'état azobwaka kombo ya ministre mpe ministre azondimi jeune moko bayekoli misiki na balabala abeleli na baekole mpo mongongo efungwama ake teste na équipe ayembi ye mwa succès ya 4 minutes akomobwaka moto ayebani lokwa pire ye tozanga na barégime so eleka awa mobutu bayemba ye na nani toloba na poleli mobutu apa nzembo élection okejasa yemba epuis ezalaka bamikolo lokwa baokejasi bien bagene na mikolo oyo bozobwaka bakonzi lokwa epuis bakonzi yango mpe soko otandi en tout cas baresponsable kaleza so omoni bukumestre oyo babengi commissaire de zone ondiro omoni président lelo bukumestre ayaya tozomonaka neti kaka normal comme okomisi kongo pete boye naoloba nopolele mutu ye moko amisisaka valeur sa yeba za lokwa bapapa kala asomba ndako te afutiraka na kikuku azanga mbwa me bale sokoti na lopango batuna papa bino aza apesa ndako kilo koma na niveau pour le RDC soit couleur nango ezo lamba nango ezo senga nini esengaka nga fona lingo na frère totikana totya mindele na baya pembe fona za susi so nena moni ka congolais na défendre ngata ke ezali likamuna nanga il faut na za place na moni ba futa bino 100 francs na tomboki te 100 francs te est-ce que ngaso na taki mwana nga ngalinga 100 francs eloko wana na lo bana yo faut que na niveau so na tomba na quartier na bité nga quartier za kitoko mais quartier on a ça loko za ya nga pona mona mbo est-ce na kolingeza la bo beko mindele ba bomsi poto ba musutu ba santé putu mindele ba ndima kanzambe makasi te par rapport aux africains mais mindele ba bomsa mboka ba biki trop pesa mulinga na valeur na sala mais biso totoni na nzambe na munoko na bomka moboto ezate mboko talaka na lupango falso faza na linza lozo sepela ke abanga ngamona nga prêtre kuti ba fio so ba linzala ndena lekana mbongo na kobenga bango bakocha bango litoi tanga na Congo mwana umeme amasa no ya bebe tanga koni masoke bimi ko moche sur misu Congo malami ko kende wa nazo fungolo ba shetala na lo bano polele Congo na ne komi na niveau zo kimia te même Satan na kalata ko tubela po pasi ya Congo le kiye Satan ko mobanga na tinda Congo na pasi me modèle ote yema so ba me pas social mais na ko na fungo fete ko tana ba quartier tala bana tala tambo la bana ba Congo bana ba beta ba 10 ba 12 ans 100 000 qui a sachet mwana bi mateka te talaka sika bona ne mwana mela okana décembre okepte kutomela ko katikati makabena muninga naye ba chele katikati na bana ba ponele ta banda musinde na bana ba kileko na bana ba vérité ya vie mbonga ni tilo to kama mini or baninga ba saba camion comme ya électrique mais comment ça na niveau kama mini bani ba ngolo mboka bitumba mimiki bazo kwa kama awate spaghetti ko kama ka peta mikolo ko ba chango na ndeka sambusa na mbwengi no politique mboka na biso mo lo ba musicien lo we wana ba jibe politique mo na ko ngai ko tsama na politique wana te na lo baka ki na politicien te wana makamna bango na so ba nando ba trop ya congolais que pays en tout cas c'est bobo de ça Congo ça français na kutanga te to mna lero ata zoba so po pese ka posa motema malamu tout on sembela sincèrement na poto Véronique Wastianga ayebisika lobi ba actrice bato maboke sana bango lingaka mibali na bango na poto donc balinga siko soutenir sur art ya mboka na biso te siko photo na on est sûr que koyeba na ya Congo comment na profit c'est mu tebanga na Congo ana badeka ou bien linga mwasi ya poto to mobala poto ou bien akoma bisenga rôle na bango ngwa na isoka yango ka rôle wana na ibelo musute ba rôle ba auto na mona do ba mitiki na bibo pete ni komi c'est ce que yindia akomolela subu gouvernement batu bayeba na Congo soka yebani misoka akino kumbala poto to mwasi ya poto soki te notre ban o notre tanga wana apana suka bilela lela boye dengai na bela kimbasu na kweki na boye koma ozo mitika boye batu kutu kombe bana kisasa ba okemba bazo tambusa biloko bango moko ba poso na banini na mwana mwasi na mwana na mukoma bazo tambusa bitabe banda kingasa ni tisana
tia kutana ba difficulté moi na bela kalela nani mais yo yebana moi bénéfice ko yebana te faut ça ina puité comment bon mitiki lo ka ba tumoko même en tout cas de monanga même à kelele ba ko samba ko itelo ka ni ko mitiki na TV na ko sauter au moni bo sunganga na beraki botinga penza boy dans le bloc ofele ne so bo makabi ofele bo ningo ofele le ba pasteur ba ko ko ça ba bloc na ba ko Fabi ba pasteur o mo lo na likolo so likolo la kana pale mo lo na likolo ba meme na likolo wale ça ba pasteur ko ko ba monga ba femme d'affaires o ba esco kaka ba sali o fa normal comme ça je conseille non pesa ba pasteur ba na lobby o esco kaka c'est que sangi kopa beti wana me ba ida kanzambe te sai la nzambe na ndenga tindeli yo soka tindi yo te fandanye no cholo bane bande kale sai so ba benyo musala nzambe oke ko kemba sapate ko sila talo yo so ko mika musala nzambe bato bazo wela baba na ba pasteur on dirait ba musicien Yes, ba ko kangena ba soda. Est-ce que ba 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 tu na bino surtout papier? Yes. Le loko taka na église pour l'action pasteur to mona ke pasteur yé. Tanenga tele musique. Mais tele ba collaborateur ba faire net ba pese ba polimbula. Zema collaborateur ko kwe net kamba te. Ataka tala. Na ba na makamsu fo yo kanga. Na biso moni fi. Ya moninga nzamba soka luku. Na linga ko cha pina mutute. Conseil na pesa yo. Na koma na acho na binga. So yo bebe langa na lingaka nzela nga na kende bakendo tsolanga ta na bato ba ebinga te kena na place ba ebanga na tanda mutaka na nga bisenga senga kumona nga pa pamba na mona muto aponga te ba kopesa valeur ke muto abongi so ba ina voiture tri bololo za kabinela lela to lesa ba tunye solo koso ya bosambwa na to so comprendre tika dignité sala nga fo mena pepa wese na lia muto ka mbongo na nga oboko tsola me kunu ba betenga mako kena koma malanda ngombe ya batu soki nani wa ya biloba noko nabia na ba famille anga oza jona bana o bana na ko bana te wona talinga so na bina bala te ko ba selini so na bina bala bana kombe so na bi mwana moko boti muke so na bi 4 o exagérer de na ça de comprendre ka ke na ça o ngana ça intérêt na ngeza ka ke bato ba sio kanga bo sale la sagesse bocha nzambe liboso bocha fina bino kimia 2022 koyoka fisonité ko chola yo mitanda polele kende kop base ka melo bili pebi ebima eza facile parce que tu as moto comme na suka émission na biso na chaîne sur passe dernier mot na ezali analyse na so analyse ngeza boy lisuma muninga tika ngolo kwa yopoza na koya yo soko moni passe muninga yoka ngoma wa kwa kimza pe yo vina nga ezo dépendre na nga kongo bonge bonga tenga mto bongsa kongo c'est longa ndena na tambola yoka kongo bonga ndenge ni so nga na beti coup de main na bateli mbongo simbi moi so na ko bala na babokilo na bana ba tata solo ye so na faina nda unaka maboko na zela karema nyama balobi ni po kongo simba anatanda tozoli ate no bi mobali pa pamba so yaba réseau yela soko zanga kitina ndoko ti vendete lokolo koti kolo mkila yebiyo kolanda ba famille de ba chola tena ba quartier wana so moni triko elembi ba fingi tumule ko changer ba ko changer langage ko pia ba tu mato ite tant que mo ko zulu solution na simbité kota na challenge joueur a tena bita taba wolola taba ba supporter te ba le côté nini zala wana terrain merci de bilonio soko bozaki toujours branché à moni bino mo to betika pembe na passer John je ne pas de le vivre vous êtes conservateur si tu peux te rendre pembe dans cette mission de mission pour le talent là on a vu bon on a mon HBM le vide Elena Manzila maman on a moni babi kuitila sans oublier maman Véronica Wasianga maman Véronica Wasianga on a Jeannette Miezi maman dans ce bozali là le on a équipe présidentielle d'abord quand votre équipe présidentielle quand c'est mission na ngai pour solité va boire hoté au solité ba osolo on peut être en 2022 le sabana sur le copo yo c'est alibanga nanga on sola na hoté j'ai changé maman na ngai Jeannette Miezi na possibilité Totine Asumani Diamant ça c'est oublié Fifi Mukuna de Paris ça c'est oublié les tigres et les tigresses boete ya Mami Djuma muto akomanga na WhatsApp muto abengaka ça je vais faire dans la JB Lux à Paris si je vais faire dans la pop chez les presses de Strasbourg na kata Strasbourg nous sommes les spéciaux le peut savoir conseil sur WhatsApp benganga je contacte ngala plus 243 85 196 11 66 plus 243 196 11 66 on a un mois benganga conseil na ça bien makasi o sabone belé mais que osana boaka yo osana boaka yo émission te ça na boaka ote
biso mpe sini yango